mbote mbote bandeko nanga kati na Yesu ya solo tokomi na ngonga oyo ngana bino tokutanaka rendez-vous na biso oyo ezali ya chaque lundi oyo tobandaka de 21h à 22h nalingi bino na bolingo na Nzambe mpe Nzambe apambola biso lisusu na temps kitoko oyo tokolekisa yango na présence ya Nzambe yango yambo tobanda tokozala nanu concentré mpona koyoka nzembo oyo nsima na yango tokobondela haleluya. Haleluya. Ya solo Nzambe aza malamu. Nzambe alingi biso. Nzambe alingi biso. Totala bolingo na ye. Totala grâce oyo apesi biso. Mpona nini te to adore ye de toute mon âme, de toute notre force. Esengeli tokumisa ye. Po te aza malamu. Yango na moma oyo tokele kokanga misu na biso tokobondela kozala reconnaissant na Nzambe oyo yapesi biso souffle de vie koadore ye kopesa ye merci na grâce na ye na grande fidélité na ye na bolingo na ye likolo na biso. Alléluia. Éternel Dieu tout puissant topesi yo merci Nzambe topamboli kombo na Nzambe na bikamwa. Merci pour le moment oyo, merci pour la souffle de vie. Merci na temps qui toko disposer ngala ndeko nanga pona kokota lisusu na présence na yo na oyo ko partager oyo ezali liloba na yo na nzela na émission oyo tobengi yango la parole d'encouragement. Nzambe na bikamo tika ete moni o mosantu asunga biso na mama oyo tozala connecté Nzambe tika ete moni o mosantu aza contrôle kati na esika oyo mon Dieu mon roi ngai nani yawe na bomo ekopusa na pe kotatola liloba na Nzambe Yahweh na sengi oboma kibomoto na nga na moma oyo. Yahweh dispose susu molimo na nga Nzambe maloba ndote kobima monoko na nga Nzambe ezala ainsi dit l'Éternel. Seigneur na mitiki na moma oyo na maboko na molimo mosantu sunga ngai. Molimo mosantu zo contrôle ya bomo na biso na moma oyo. Saint-Esprit zo contrôle poto ozali malamu. Totikita oyo na maboko na oyo. Esprit nyonso tu Nzambe oyo ezali ya mabe ezala mosika na kombo na Yesu Masia. Yahweh joie le kumu poto zani Nzambe toyebe te Nzambe tokolekisa ta kitoko la présence na yo na kombo na Yesu Masia. Amen. Ya solo ndeko na ngai tokomi na moma oyo ngana bino tokutanaka ata kovoi ezali bien te yango ekoki koempêche te ete ngana yo to solola ngana yo tosala exhortation oyo ezali maloba na Nzambe. Lelo ya solo ndeko na ngai bien aimé molimo mosantu asungi ngana yo toyeba lisusu kokutana na nzela ya line oyo kopartage oyo ezali ya motuya kopartage oyo ezali liloba na Nzambe kopartage oyo ezali liloba kitoko oyo Yesu Masia atinda biso oyo Yesu Masia atinda ngana yo po te tokende na mokili mobimba oyo ezali mission atinda pe ngana tokende na mokili mobimba tokende kopanza oyo ezali sango na ye ya solo. Yesu Masia azali malamu ndeko na ngai. Yesu Masia alingi ngana yo tokangama na ye. Yesu Masia alingi ngana yo to persévérer na prière. Peu n'importe quelle situation ko la biso, peu n'importe ma vague esengeli ngana to ikampiko to persévérer to tia confiance na biso na ye po te ye azan Nzambe. Bible lobi ete inabandonne point yango esengeli ete to kangama na ye ya solo na butu na lelo molimo mosantu asungaki lisusu
ngana bino toyebana kopartage susu oyo ezali temi moko susu ya motuya temi moko oyo so ekodifie bomoi na biso temi moko oyo ekopesa susu kimia temi moko oyo ekosala esi tobongola esu motema temi moko osala esi tochange bavi na biso na temi tobengi yango la prudence ndeko na ngai la prudence tobengi yango prudence mpona nini ndeko na ngai tokoyeba yango pourquoi Bible ezali ko recommander biso tozala prudent na mikolo oyo. Pourquoi Bible ezali ko senga biso ngana esengeli ete totambola na kobangi Nzambe na sena moi oyo. Ya solo ndeko na ngai. Tango tozali ko tambola, tango tozali ko vivre, esengeli biso tozala na angele. Esengeli ngana totambola na vie ya prudence. Est-ce que vie na biso tango tozali ko vivre na sena moi oyo. Ezali ko sepelisa Nzambe. Est-ce que vie na biso ezali agréable et parfaite liboso na Nzambe? Est-ce que tu as dit que tu as la prudence? Tu as dit que tu as selon le commandement, selon le principe en Zambé, tu as dit que tu as dit que soyons prudents. Yango, molimo mosanto, a touché qui biso, to partager ngana bino na nzela na butu, na thème où ezali la prudence. Yango to ke ko funga Biblia na biso, to funga Biblia na biso na mukana na Romains 12d. Tozu Biblia na biso ndeko na ngai naza kobondo na bolingo na Nzambe chrétien nyonso esengeli azala na Biblia na ye po te Biblia yango nde ezali kosala ete biso tokola na connaissance ya maloba na Nzambe po te Biblia ezali kosala ete chaque jour tokola to approfondir toyeba oyo ezali révélation biblique. Bible ezali monduki ya chrétien. Chrétien nyonso sengeli azala na Bible na ye. Chrétien nyonso sengeli a méditer pote makome ezali koloba na biso ete que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Méditer yango jour et nuit. Et sengeli ngana obutu moto méditer o ezali parole de Dieu. Et sengeli ngana obutu moto eba na ko méditer o ezali liloba na Nzambe. Ndeko est-ce que ngana to méditer ka liloba na Nzambe? Est-ce que ngana to tchaka parole en pratique? Est-ce que ngana to memela ka bande ko mususu liloba oyo oh non ba yebi nanu liloba na Nzambe te? Est-ce que to memela ka bango maloba na Nzambe? Est-ce que to invita ka bango ba na kana biso ba chrétien? Yesu masi aza malamu alingi ngana yo to tambola na tena moi oyo na kobanga Nzambe yango to ba Biblia na biso na kombo na Yesu masi pe to kei kotanga na mokana na Romains 12d kuna Bible ezali koloba na biso nini? Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu et qui est bon, agréable et parfait. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Ya solo ndeko na ngai, molimo mosanto aza malamu. Molimo mosanto aza malamu. Tango nazali kobondela, tango nazali komedite, ete verset oyo eyeli ngai, ete senge ngana bino lelo to partager. Natina o ezali la prudence. Ndeko na ngai mokanda o ezali koloba na biso nini? Soki to lobi totala o mokanda to robenga ngo ezali lettre. Ezali lettre pour lettre o apôtre Paul akomaki yango na ba chrétien o ezali à Rome. Avant aya ko visiter bango na Rome. Et ezali lettre o ya komela ki bango asaleli bango mokanda. Atindeli bango. Apôtre Paul tout le monde a comment va épître to bengango épître a comment va épître belé a comment épître aux Éphésiens a comment épître aux Corinthiens a comment épître à Galates a comment épître à Thessaloniciens a comment épître à Timothée a comment épître a comment épître ba to ba bengango ba lettre mais la Bible va dire ko bengango épître ah to joli comme apôtre Paul a comment ki mokanda oyo na bandimi oyo bazali bandimi ya Rome akomelaki bango mpona nini awa abandaki kointerpele bango abandaki kotalisa bango marche nini bakoki kolanda abandaki kotalisa bango ndenge nini bakoki kovivre
na sena mokili abandaki ko avertir ko bape abandaki ko investir bango to ko bape abandaki ko apesa ki bango conseil ko talisa bango lo lenge nini bakoki ko tambolisa vie na bango tant que bazana sena moi lo lenge nini un chrétien akoki ko mener vie na ye na sena moi abandaki ko talisa bango abandaki ko talisa bango esenge na bino tango bozali ko vivre na sena moi esengeli bosala attention. Paul abandaki commettre bandimi à Rome en garde, mise en garde. Abandaki kotali sabango danger nini bakoki ko bazali ko parcourir tango bazali ko vivre na sena moi apôtre Paul abandaki kotali sabango ete soki bosali kebate soki bose conformer na siècle présent oyo soki bose conformer na bisengo ya mokili oyo soki bose conformer na makambo ya mokili oyo vi na bino ekozala ndenge nini na suka na yango tomoni ete apôtre Paul akebisi bango avertir bandimi ya Rome ke senge na bino bosala attention na tango bozali ko vivre na sena moi oyo ya solo ndeko na ngai tango wana apôtre Paul abandaki koloba yango na bandimi ya Rome kasi na moi na lelo apôtre Paul azali koloba na ngai na yo Nzambe azali kolobela na ngai na yo po so tolutali ete bazali kolobe net donc ne boko se conformer te na bisengo ya siècle présent bozala renouveler de l'intelligence boyeba ko discerner makambo na so totali nyonso to ezali kokende toujours ba verbe nango ezali kokende na présent mais elekaki na passé elekaki esali mo batiako na présent poni batiako na présent po ete apôtre Paul alingaki ete alingaki bandimi oyo bazalaki na tango na bayeba yango pe bandimi pe na tango na lelo ete bayeba pe likambo oyo a revivre le passé alingaki a revivre pe na le présent yango yo mune te ba verbe de kei na mingi na active na permanent na voix moko oyo ezali à présent a revivre le passé alingi azongisa ngo na le présent po te esunga biso na tango na lelo yango na omoni te ekomi lokola présent ekomi lokola conformé donc ekomi lokola siko na le présent po ekomi siko bakomi kolobela ngo ngai na yo bakomi kolobela ngo ngai na yo ndeko na ngai na yango tolobi ete bakomi za komesa mo lelo to se conformer pa na bisengo ya mokili oyo to se conformer pa na bisengo ya mokili oyo mais tozala au contraire transformé na renouvellement de l'intelligence peto yeba ngana yoko discerner quelle est la volonté de Dieu ya solo ndeko na ngai esengeli ngana na sena mo etango tozali ko vivre toyeba lolenge nini tozali kotambusa bomoi na biso toyeba lolenge nini vi na yo ozali komene na sena moi eske vi na yo vi na ngai nazali komene yango nazali kosepelisa Nzambe azali kosepela na vi na ngai nazali komene na sena moi to azali kosepela te ezali avertissement ezali recommandation ezali conseil oyo bazali Nzambe azali kopesa ngai na yo na mokolo na lelo lolenge nini tozali kotambola lolenge nini ngai na yo tozali kotambola esengeli kaka te tosuka kaka tomipesa toujours na bisengo mokili oyo non lelo Nzambe azali kopesa biso mise en garde contre ba influence nyonso tu ya mokili Nzambe azali komettre ngai na yo azali kotia biso na mise en garde contre ba influence oyo ezali ya mokili oyo ndeko na ngai esengeli kaka te totambola na séparation mokili esengeli kaka te tobanga mokili kasi esengeli na biso to revêtir pe mayele oyo ezali ya Nzambe ndeko na ngai mayele na sika ndeko na ngai na yo tango tozali kotambola bien aimé ngai na yo tango tozali kokende partout na banzela
esengeli na biso totala etamboli na biso ndeko na ngai. Ndeko na ngai ya solo. So totali passage oyo ezali kotalisa biso. Ezali kotalisa biso ndeko na ngai. Que lokola tondimeli Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur. Lokola ngana yo tochiki vi ya masumu. Lokola ngana yo to abandonne vi ya mabe. Esengeli to tambola na bokebi na tena moi oyo. Esengeli to mipesa na makambo oyo ezali ya Nzambe. Esengeli na biso to se conformité na ba makambo oyo ezali koleba événement oyo ezali koleka na mokili oyo. Ezali ba événement mususu ezali ya malamu ekosepelisa Nzambe. Ezali na ba événement mususu ekosepelisa Nzambe te. Yango ete conseil apôtre Paul azali kopesa na bandimi na Rome. Na moi na lelo lokola verbe nango ekei mingi na présent. Donc elingi pe côté ya biso lelo na temps présent ndenge bingana o tozali lelo. Esengeli ngana yo to tambola na vie à conformité na Nzambe. To yeba ko discerner oyo ezali volonté ya Nzambe. Ndeko, est-ce que to yebi volonté ya Nzambe ngana yo to tambolaka? To yebi nini Nzambe alingi biso to sala na se na moi oyo? Motuna ezali kotuna mangana yo. Est-ce que tozali ko discerner ta oyo to komi? Tozali ko discerner que ta oyo to komi esengeli ngana yo to bondela. Esengeli ngana yo to bongola mitema. Esengeli ngana yo to tika masumu. Esengeli ngana yo to benga bato invité bandeko oyo. Oyo bazali nanu na présence na Nzambe te. Est-ce que tozali ko discerner ndeko na ngai? Tozali ko mona na sena moi makambo ekome bele ndeko na ngai. Apocalypse ezali ko kokisama ndeko na ngai. Tozali ko mona Yesu Nzambe abomaki mokili Sodome na Gomorrhe. Pona makambo oyo ezali ko kokisama lelo ndeko na ngai. Tozali ko sosola te pona nini? Tokomi ko mona ete mwasi na mobali mwasi na mwasi bazali ko balana, mibali na mibali bazali ko balana. Tozali ko mona ndeko na ngai. Na tango na kala sorcellerie ezalaki ya kobombama. Lelo sorcellerie komi polele muto azali ko ndima na ye. Azali ko talisa misala na ye na poasa ke ngana sala kaboy. Ngana sala kaboy. Pe azali ko inviter batu baya kokota na kati ya oyo ezali cercle na ye. Ndeko toko sosola te pona nini? Toko sosola te pona nini ngana yo? Makambo nyonso tu oyo ezalaka na tango na ville na Sodome na Gomorrhe ezali kokokisama. Yesu Masia azali koya. Yesu Masia ko mbala oyo akotumba mokili oyo ndeko na ngai. Mokili oyo ekozika. Litomba nini ngana yo? Tojwa nyonso mokili. Ya solo richesse ezali malamu. Kasi tango tozali kozwa yango ndeko na ngai. Mais totia Nzambe na première position. Toyebala kobanga Nzambe. Litomba nini ndeko na ngai na se na moi oyo. Tojwa nyonso tu. Tozwa oyo nyonso bisenga mokili. Tobungisa oyo ezali kondima na biso. Yesu Masia azali ko avertir biso na nzela na verset biblique oyo. Romains 12:2. Ete to se conformer na siècle oyo te siècle oyo etonda makambo. Siècle oyo etonda makambo ebele ndeko na ngai. Siècle oyo etondi makambo ebele. Biso batu tozali ko vivre na se na mokili oyo. Biso batu tozali batu oyo tozi pema. Tozi ngolu ya ko vivre na se na mokili oyo. Totika mokili dirige vila biso te. Totika mokili dirige vila biso mema biso na bisenga mokili oyo te. Mema biso mosika na Nzambe te. Totika mokili oyo ekotisa biso na ba distraction te ndeko na ngai. Mokili ekomi mabe. Ngana yo esengeli ete to sosola. Ngana yo esengeli ete to changer ba mode de vie na biso. Ngana yo esengeli ete to za la transformer. Esengeli to za la transformer ndeko na ngai. Pe to sosola te ba ko discerner. Oyo ezali malamu pe agréable, parfait liboso na Nzambe. Ngana yo esengeli Nzambe a guider ba vie na biso. Totika ba vie na biso na maboko na Nzambe. Totika ete Nzambe apesa biso mayele. A renouveler intelligence na biso mayele ya sika. Apesa biso mayele oyo ya esprit divin. Mayele oyo ya bososoni, ya ko comprendre, ya ko yeba ko distinguer nini ezali malamu, nini ezali mabe na se na moi. Yesu Masia ezali ko avertir biso na nzela ya verset biblique oyo.
Yo muto olingi kotambola na masumu. Yo muto kangami na bisenga mokili oyo. Yo muto olingi kotika masumu te. Yo muto olingi vie ya débauche. Yo muto kangama na vie ya sorcellerie banda bomwana. Vie ya kindoki. Olingi kotika te. Base na nzambe bazali kote ya butu moi. Yesu masi aza na posa na yo o changer. Yesu masi aza na posa na obimisa o ezali misala na yo mabe ya poisa. Bible lobi ete toya lolenge biso tolingi. Toya lolenge biso tolingi ndeko na nga na bone na bolingo na nzambe. Soko oza na misala mabe yaka epai na Yesu. Eza nanu trop tard te. Yesu masi akochange vie na yo. Yesu masi akobongolisa yo. Soki kaka yo fungoli motema. Yo moto ozali kotambola na vie ya débauche. Olingi basa batu. Olingi mibala batu. Yesu masi azali kobenga yo. Bakonvoitiza mokili oyo ekomema yo na perdiction. Yo moto ozali kotambola na vie ya haine. Na vie ya méchanceté. Olingi ndeko te. Oyina ndeko na yo. Bongola motema. Ndeko bongola motema. Yesu masi alingi biso to bongola motema. Yo moto olula bilula lula la sena mokili oyo. Yo moto olingi ba ambiance. Yo moto olingi koyoka te musicien ala telamba boy. Yo wana lobo keye ko luka yango. Ndeko concurrence ozali kosala ngo yala nani. Bisenga mokili ko tikala. Bible lobi ete. Tout se conformer na siècle présent oyo te. Siècle présent oyo etonda makambo ebele. Technologie avancée ndeko na ngai. Yo muto ozali kotambola na se na moi oyo. Ozali kotambola na misala molili. Ozali kotambola na misala mabe na se na moi oyo ndeko na ngai. Ata yo kalisi moto na mokili azali komona yo te. Kasi Nzambe azali komona yo. Nzambe azali komona misala na biso na se na moi. Nzambe ayebi biso lelenge tozali ndeko na ngai. Tout se conformer na siècle présenté. Na siècle présent, oh, tozali komona makambo ebele. Ndeko na ngai. Nazalaki koyoka moyembi moko azali kote ya ete. Na tango na kala. Ba marque oyo ezali ya banyama bandaki kobombama. Mais siko tozali komona yango. Ekomi na bilamba bakomi kobeta yango caché na bilamba. Pe ndeko na ngai. Soki toza kososola te biso tozi tokomi kolata yango na banzoto. Ezali bisengo ya mokili oyo. Eske ezali kosepelisa Nzambe vi na yo na nga. Ezali kosepelisa Nzambe ndeko na ngai. Yo moto kangama na ba vi oyo ezali ya ba magie. Olobi ete magie na nga na jwelaka ngo mbongo. Moye na tika ngo ete soki na tiki yango na kolia ndenge nini na koleta famille ndenge nini. Ezali bisengo ekotikala. Oza koluka richesse na se na moi oyo. Kasi obosani ete Nzambe yene mutu apesaka benediction ndeko na ngai. Bisengo ya mokili ezali ya ntango moke. Bisengo ya mokili oyo ekotikala ndeko na ngai. Yo mesana na bilula lula. Miso elula bilula lula. La convoitise. Olula bilula lula ndeko na ngai. Na butu na lelo. Ne se conformez pas na siècle présent. Siècle présent oyo etonda makambo ebele. Siècle présent oyo ndeko na ngai komema biso na kufa. Siècle présent oyo continue biso tokota na porte ya munene. La porte l'âge. Porte l'âge ekomema biso na perdiction ndeko na ngai. Nzambe aza malamu. Alingi biso to se conformer na siècle présent oyo te. Nzambe alingi biso to luka liboso bokonzi na likolo. To luka bokonzi na likolo ndeko na ngai. Nzambe alingi biso mingi. Alingi biso to changer ba vie na biso. To zala transformer ndeko na ngai. To zala transformer. To zala transformer. Soki totali ete. Ete na kati pourquoi? Na kati na verset oyo. Tomoni eza na ba verbe misatu ndeko na ngai. Oyo ya tire biso. Ba verbe misatu ya tire biso. La liboso elobi ete. Ne vous conformez pas au siècle présent. Yami balé l'obéité, soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Puis Yami s'est dit que le Bible était, discerner quelle est la volonté de Dieu. Pourquoi trois versets oyo? Pourquoi ba action oyo? Pourquoi conseil oyo? C'est-à-dire qu'on peut s'amélanger na yo.
Pourquoi apôtre Paul a-t-il lettre oyo à avertir, à conseiller, à recommander bandimi à Rome? Oyo lelo oyo lokola été ba verbe o ndenge tolobi makamu oyo le kaki na passé kasi na impératif ba revivre yango sous na présent nde yango to moni ete po biso to salela yango po biso pe to comprendre po ekoma lokola na tango na biso ndeko na ngai yango to moni ezali na active moko na présent ezali na tango moko permanent po ezali bazali kolobela biso na mokolo na lelo ndeko na ngai bazali kolobela biso. Apôtre Paul a remené ba action oyo ezalaki na passé pour la faire vivre yango et comme on a le présent na tango na biso po biso to sosola et comme lokola baza ko s'adresser yango na bandimi ya Rome kasi lelo comme lokola bazali ko s'adresser yango na bandimi oyo ya Odyssée, l'église de la Odyssée bazali ko adresser yango na biso ngana yo to benga mi ba chrétien po te ngana yo to joie conscience po te ngana to opportunité ya ko comprendre nini oyo to koki ko sala tant que to zali ko vivre na sena moi oyo nini oyo ngana to koki ko sala po te nzambe asepela nango tango tozali kovivre na se na moi oyo eske etamboli na biso ezali agréable liboso na nzambe eske etamboli na biso ezali parfait liboso na nzambe ndeko na ngai nzambe alingi biso tozala transforme to se conforme na vie oyo te vie oyo etonda makambo esengeni na biso ndeko na ngai tosala oyo ezali volonté na nzambe esengeni na biso ndeko na ngai toyebana korésister contre ba pression nyonso tout oyo ezali ya monde oyo ndeko na ngai eza na ba pression ndeko na ngai monde oyo tozali komona etonda na ba pression monde oyo tozali kovivre ndeko na ngai etonda na ba pression ezali ndenge na ndenge ndeko na ngai ba pression mosusu ezali kosapuye si ba tradition ba famille touti ndeko na ngai eza na ba famille mosusu bazali basé sur la tradition ba tradition même yango tozali kobenga ba coutume eza na ba famille mosusu bakangama na ba coutume tango tokomi bana na nzambe esengeli na biso toyeba tokomi transformé. Est-ce que tokotambola la vie na biso toujours selon coutume? Est-ce que tokotambola la vie na biso toujours selon volonté ya nzambe? Esengeli ngana tosala choix esengeli ngana toyeba ko résister contre la pression surtout. Tokokutana ba pression ya ba politique ezali, ba pression ba famille ezali, ba pression pe bisenga mokili oyo ezali ndeko na ngai, ba pression ndenge na ndenge. Kasi ngana ndeko na ngai fali sengeli toyeba ko résister. Ngana esengeli toyeba ko résister ndeko na ngai. Yango soto moni ete na Colossiens 2:8 kuna Bible ezali koloba biso totangi na kombo na Yesu Kristo. Colossiens 2:8 ezali koloba biso ete prenez garde que vous ne fasse prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie. Prenez garde. Ah, Colossiens 2:8 ezali ko kebisa biso ndeko na ngai. Ete tonzwa garde. Ete tonzala mayele. Mutu moko te akomisa biso proie na ye. Pour la philosophie et par de vaines tromperies, en s'appuyant sur la tradition, sur le rudiment du monde et non sur Jésus-Christ de Nazareth. Si Jésus-Christ de Nazareth. Tout le monde connaissait de où il était et c'est né de ce dans la prudence de Konangai. Moutou mon côté a commis sa biso, proanaye. Moutou mon côté a convaincu mité manabiso. Par le discours, ils ont dit mensongère. Pour te tous s'appuyer sur ma tradition, tous s'appuyer sur ma vision à mokili oyo. Tous allez comment on appelle ma ninga ne konanga. Moutoko ko appelle mon ninga. Et te yo sambelaka. Mon ninga moko sambelaka te. Mon ninga la kokipe ko influencer yo. Ayo la nzela nzambe. Tala nzela na eza nango kitoko te yake pa la biso. Na nzela nga nazali. Tala boy. Et même yo pe la perdiction de konangai. Yango na Bible ezali kokebisa biso Seigneur na biso tokeba na ba discours vain tokeba na makambo tokokutana nango na se na mokili oyo esengeli ngana tozala prudent de konangai esengeli ngana tozala prudent tosappuyer si ba tradition te tosappuyer si ba coutume te tosappuyer si ba makambo moko oyo ekopesa nzambe lokumu te esengeli na biso tosappuyer na Jésus-Christ Nazareth. Et Seigneur, nous sommes appuyés à Jésus-Christ Nazareth ndeko na ngai.
yango tozali komona ete na 3 verbes oyo Yesu Masia Nzambe azali kokebisa ngai na yo to se conformer na bisengo ya mokili oyo te bapression mokili oyo ekwesa kondima na biso te bapression mokili oyo etinda biso na makambo oyo ezali ya mabe te bamakambo mokili oyo pasi badifficulté bamaladi baproblème ekwesa kondima na biso te bisengo ya mokili oyo ambiance ndeko na ngai ambiance ya mokili oyo bilulalula bisengo ya mokili oyo tolingi kaka biso tozwa toleka baninga la convoitise ndeko na ngai ekomema biso na kuva ekomema biso na kufa to se contenter de ce qu'on a tolinga te ke lokola moninga asali boye ngai mpe fona alinga nasala naleka ye la convoitise ndeko na ngai ekomema biso na kufa yango bible ezali koloba na biso bamusicien bazali kotambola na se na mokili oyo bazali kosala makambo oyo etali bango ndeko na ngai biso tolanda bango te na elateli na bango banzembo na bango tolanda te ndeko na ngai bamakambo na bango bazali kosala tolanda te kasi biso tobondela mpo na bango po te un jour babongola mitema ndeko na ngai to se conformer na siècle présenté. Technologie est comme avancée, internet est comme avancé. Ndeko na ngai internet totalaka nini? Ndeko na ngai internet ngana totalaka nini? Et c'est totalaka ya so tolandaka ba formation ou be tokotaka na ba film ba mabe ou be tokotaka na ba film oyo ezali kopesa lokumu na Nzambe te. Ndeko ngana yo apôtre Paul a interpellé qui bandimi oyo ya Rome lelo Nzambe azali ko interpeller ngana yo bisengo na mokili oyo nyonso te koleka yango bi to titile thème na biso la prudence bazali ko kebisa ngana yo to za la prudence bazali Nzambe azali ko conseiller ngana yo azali ko tambwisa biso lolenge nini to kotambola na sena moi lolenge nini ngana yo to ekoki ko discerner vie oyo tozali ko mener Nzambe aza malamu ndeko na nga Nzambe alingi nga na yo tobongola mitema alingi nga na yo to changer ma vie tolonga na vie oyo ezali ya molili tolonga na vie oyo ezali ya mabe toya na vie oyo ezali ya lumière. Jésus-Christ est la lumière, il est la vérité, il est la vie ndeko na ngai nga na yo esengeli totambola na vie ya sainteté na se na moi oyo ndenge tomoni Yesu Masia alingi biso amipesaki mobimba mpo na bomoi na biso esengeli biso pe tosalela ye na se na moi oyo totalisa ye bolingo oyo alakisaki biso akufa mpo na ngai na yo ndeko na ngai akufa ngai mpo na ngai na yo ndeko na ngai esengeli toyebanga Nzambe esengeli tochange mode de vie na biso Jésus-Christ alingi biso tobima na kan oyo ezali ya baplaisir bisengo ya mokili oyo toyoki concert ya mokili ezali biso wana tomemani tokei toyoki concert ya Nzambe ezali biso wana tomemani tokei ndeko na ngai toyebi tozali kose situe te tozali wapi bato oyo basalelaka Nzambe bakolanda kaka vie oyo ezali ya Nzambe ndeko tokoki kozala un peu dedans un peu dehors te lobi na baconcert ya mokili lelo na concert ya Nzambe lobi bamoni biso na église lobi kuna tovandi na bandako ndeko na ngai esengeli toyeba kodiscerner esengeli nga na yo tochange bavie esengeli tozala na esprit ya discernement Nzambe azali ko interpeller ngana na butu na lelo to se conforme men na bisengo oyo mokili oyo te bisengo mokili oyo koleka kasi liloba na Nzambe kotikala litomba nini ndeko na ngai tozwa nyonso na se na moi oyo kasi kondima na biso tobungisa totia liboso kondima na biso na misala nsima nango nyonso te kopesa me na biso na nsima yango tozali komona ete Nzambe alingi biso tolanda nzela na ye ndeko na ngai alingi biso totika vi na biso na maboko na ye aguide bavi na biso totika bavi na biso na maboko na Nzambe totikela Nzambe place na bavi na biso totikela bavi na biso na maboko na Nzambe mpe soki totiki yango na maboko na Nzambe tokozala renouvelé par l'esprit de l'intelligence tokokoma koraisonner lokola bana na Nzambe bien aimé dans le Seigneur totika vi na biso na maboko na Nzambe totika vi na biso ezala na maboko na Nzambe nyonso tu vi na biso totika Satana adirige biso te ndeko na ngai
vie na biso esengeli eza na maboko na Nzambe tozala modele ndeko na ngai esengeli na biso tozala na vie moko ya ordre esengeli tozala na biso na vie moko ya Nzambe oyo alingi biso totambola nango na se na moi oyo tozala ndeko na ngai Nzambe alingi biso tokende na vie oyo ezali vie ya sainteté azali kosenga biso mikolo nyonso tozala éveillé tozala bato ya kolala te tozala bato oyo tozala kati na distraction te ambiance ekomema biso na distraction ambiance ekozala biso tozala mosika na Nzambe ambiance oyo bisenga mokili oyo ekosenga te biso tozala bato na mabondeli te bambiance bisenga mokili oyo ekosala ete biso towangana torenonce na foi na biso ndeko na ngai tobima na distraction ya Satan tobima na distraction bisenga mokili oyo tobima ndeko na ngai yango na 1 Jean 2:16 ezali koloba na biso te car tout ce qui est dans le monde car tout ce qui est dans le monde de la chair, la convoitise de Dieu et l'orgueil de la vie ne vient point du Père mais vient du monde. Nyonso tu ndeko na ngai oyo ezali na mokili oyo ndeko na ngai nyonso tu oyo tozali komona ndeko na ngai oyo nyonso tozali komona ezali koconvoitire miso na biso ndeko na ngai Nzambe akosepela nango te la convoitise ndeko na ngai esengeli na biso tozala bilula lula te tozala bato na bilula lula na se na moi oyo te orgueil mpe ezali kowuta na Nzambe te Nzambe asepelaka na bato na orgueil te Nzambe asepelaka na bato balulaka bilula lula te tolula biloko ya mokili oyo te ndeko na ngai biloko ya mokili oyo ekomema biso na kufa ntango tondimeli Yesu Masiya comme Seigneur et Sauveur ndeko na ngai esengeli tochange bamode de vie na biso soki tozalaki bato na batongi soki tozalaki bato oyo toyinaka baninga surtout ndeko na nga la méchanceté tokoyina baninga mpo na nini ndeko na ngai esengeli tosepela ndeko oyo aza koloba na biso vérité soki ndeko azali koloba vérité toyina ndeko te soki ndeko azali conseiller toyina ndeko te ndeko na ngai Jésus Christ est la vérité seke ndeko aza na bolingo alingi biso nyonso totambola na droiture moto azali parfait azali te ya solo kasi esengeli na biso tomeka esengeli na biso tosolola soki problème ezali tosolola ndeko awa osalaki boye ndeko en tout cas Yesu Masiya alingi otambola boye te tambola boye kasi soki ndeko asali reproche ndeko na ngai ezali sujet ya koyina ndeko te ezali sujet ya kotonga ndeko te ndeko na ngai Jésus Christ ayaki na mokili abandaki koteya kaka vérité yango biso na minoko na biso esengeli toteya vérité soki ndeko alingi yo malamu soki mpe ndeko ayini yo mpo na vérité malamu kasi yo bondela mpo na ndeko wana yango Nzambe azali kosenga ngai na yo yo moto omelaka masanga yo moto ozali kotomba na culpabilité ozali kotomba na vie ya ivrognerie na vie ya débauche na vie ya sorcellerie na vie ya lokuta ezali bisengo ya mokili Nzambe alingi tobongola motema Nzambe alingi tobongola motema alingi biso tobongola motema ndeko na ngai yango tomoni na 3 verbes oyo ya solo ndeko na ngai Bible ezali koloba biso tangu tondimeli Yesu Masiya tangu tondimeli Yesu Masiya comme Seigneur et Sauveur esengeli tochange bacomportement na biso tangu toyebaki nanu Nzambe te tozalaki kotambwisa vi na biso biso moko tozalaki kotambwisa bomoi na biso lolenge tolingaki tozalaki kotambwisa bomoi na biso sa tenir compte ya présence ya Nzambe na bomoi na biso tozalaki kotambwisa bomoi na biso sa principe ya Nzambe ntango wana nanu toyebaki Nzambe te ntango wana nanu toyebaki Nzambe te na baane pase ndeko na ngai na baane pase totambwisaki bomoi na biso lolenge tolingi na baprojet na biso tobandaki kotia Yesu Masiya te netamboli na biso totiaki Nzambe te na bomoi na biso totambwisaki yango lolenge biso tolingi wana ezalaki na baane pase lelo yo dans le présent ngai na yo tondimeli Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur ndeko na ngai dans le présent
Ngana tondimeli Jésus-Christ ndeko na ngai. Ya solo. Obandaki ko joba décision yo moko avant on dimela Jésus-Christ na Nazareth. Ya solo. O asosaki Nzambe te. To asosaki Nzambe te na ba frère na biso. Ya solo. To tiaki Nzambe à part. Tondimela ki Nzambe te. Tango tozo ba problème. Devant ma vague, devant ma difficulté, on est contre la prière, on est contre continuer dans la prière. Tu m'as dit qu'on préférait, qu'on consultait ma marabout, tu m'as dit qu'on préférait, qu'on tout na ba voyant na ba balabala tant on a kala. Kasi lelo ngana yo, ton dimeni Nzambe de konangai, ton dimeni Nzambe, tango ton dimeni ki Nzambe te, ton zala ki sous influence ya Satan. Donc, tu es frère de Satan, pendant que tu as bon inabiso. Mais Natango est le présent. Ton dimeni Nzambe comme Seigneur et Sauveur de Konangai. Tu apprendre, tu comprendre. Oh, les alliés malobala Nzambe. Tu comprendre. Oh, les alliés qui est Jésus-Christ Nazareth. Tu comprendre. Pour la nuit, la koufela qui ngana yo na sena mokili. Tu comprendre. Pourquoi Nzambe alingi ngana yo to bongo la motema to comprendre pourquoi Nzambe alingi ngana yo to tika via masumu to comprendre pourquoi Nzambe alingi ngana yo to longa na ka ya ténèbres to yo na ka ya lumière to comprendre pourquoi Nzambe alingi ngana yo to changer mode de vie na biso to comprendre ndeko na ngai tangu to comprendre yango tangu to se convertir. Tango ton dimeni Nzambe comme Seigneur et Sauveur. Et Seigneur na biso. Ton se conformer lisusu na biso mokili oyote. Et Seigneur na biso. Ton se conformer lisusu na bisengo ya mokili oyote. Et Seigneur na biso. Ton se conformer lisusu na ba plaisir ya mokili oyote. De père que un peu sans Nzambe mawate. De père que epesa Nzambe pasi na motema te. De père que epesa Nzambe kanda pete. Et Seigneur na biso to se conformer lisusu na ba plaisir ya mokili oyote. Yango et Seigneur na biso to la transformer par le renouvellement de l'intelligence. Ya solo Satan a côté ba pensée négative na mitu na biso. Na bomoi na biso na makanisi na oyo ezali empire tango tobongoli motema akoki kotinda biso tango tobongoli motema akotisi bapense akotisi biso esprit ya vengeance akotisi biso esprit ya médiocrité akotisi biso esprit ya méchanceté akotisi biso esprit ya koboya liloba na Nzambe akotisi biso esprit oyo ezali ya koboya kobondela kokota na mozindo ya prière akotisi biso esprit oyo ezali ya kokima mosika na Nzambe. Biti na Nzambe ezali eti, biti ya Satan ezali kaka a introduire biso na mabe. Biti na Satan ezali eti atinda biso toujours tokoba na kosala mabe. Biti na Nzambe ezali eti atika biso tranquillité. Kasi tango yo ezali kokota biso mabe, tango totiki Satan a guidé ba vie na biso. Tango totiki Satan a contrôlé ba pensée na biso. A cause de la peine la capacité ya ko contrôler o ezali vie na biso. Yango Yesu Masia azali continue na biso to la transformer par le renouvellement de l'esprit. De peur que Satan a contrôlé sur ba pensée na biso te. Pour ayer te ceux qui azali ko contrôler ba vie na biso. Comment contrôler biso partout na nyonso tokosala ako contrôler ba pensée na biso ako contrôler ba vie na biso yango awa ba Nzambe azali ko interpeller biso soki tobongoli motema esengeli mpe tozala transformer ba pensée na biso fait comme ya sika ba pensée na biso esengeli to raisonner lokola Yesu Masia ndenge bandaki ko raisonner na tena mokili esengeli to raisonner lokola Nzambe alingi biso to raisonner esengeli na biso to tambola na tena mokili oyo na kobanga Nzambe yango oyo raison Nzambe alingi biso tozala transformer
changer ba ressources ba penser na biso. Tous la capable de discerner quelle est la volonté de Dieu de Konangai. Yesu alingi biso tous la transformer na ba pensée négative. Tout le ba penser à ma bé. Tout le monde va penser oh ezali ya koboma baninga. Tout le monde va penser à sorcellerie. Tout le monde va penser à magie. Tout le monde va penser à constituer marabout. Tout le monde va penser oh ezali ete ya ko yina baninga. Tout le monde va penser ete ya ko boya ko yoka liloba na Nzambe. Tout le monde va penser ete ya ko kima mosuka na Nzambe. Tout le monde va penser à mabe de peur que diable a introduit ma pensée ma ben abomo inabisote to longola yango de peur que diable a contrôlé ma pensée na bisote de peur que diable a contrôlé ma vie na bisote yango esengeli na biso to za la renouveler yango esengeli na biso to za la renouveler par l'esprit de l'intelligence esengeli to senga mayele na sikala Nzambe Nzambe a renouveler mayele na biso a pesa biso mayele na sika. Ndenge tokana ko tambola na tango ya kala. Ezela ndenge toko tambola na tango to yambi Yesu Masiya te. La renouvellement de l'intelligence. Ndeko na ngai, tango to komi renouveler. Ndenge nini siko to komi ko discerner volonté na Nzambe. Tango to komi renouveler. Ndenge nini to komi ko discerner quelle est la volonté ya Nzambe na sena mo ndeko na ngai. Pour te discerner volonté dans Nzambe ndeko na ngai esengeli avant tout ngana yo to garder oyo ezali ba principe na Nzambe to yeba oyo ezali ba principe na Nzambe Nzambe alingi ngana to tambola ndenge ni na sena moi oyo ndeko na ngai esengeli ngana yo ndeko na ngai to garder Jésus Christ na bomo ina biso yango ne troisième étape na biso discerner to moni conformer to moni ni transformer Tomoni oh c'est-à-dire renouvellement de soyez renouvelé te comment est-ce que discernement ndeko na ngai volonté ya Nzambe ezali nini Yesu Masiya lingala totambola ndenge nini po tozala parfait na miso na ye po tozala agréable na miso na Nzambe esengeli ngana yo toyeba Nzambe na bomoi na biso to accepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur esengeli to accepter Nzambe comme Seigneur et Sauveur, premièrement, de Konangai. Ceux qui ont accepté Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, ne t'okotambola na principe na ye. Tokoyeba siko volonté oyo Nzambe lingingana to discerner na sena moi oyo de Konangai. Et c'est que to garder ba principe ya Nzambe. Toyeba ete tozali sauvé par Jésus-Christ Nazareth. Et c'est que nous avons pensé la vie de Tozali sauvé, Tozali racheté par le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Makilana Yesu Masiya est racheté biso. Et c'est que nous avons reconnaître yango de konanga na bomo ina biso. Yesu Masiya sopo makilana na pote biso, tozala racheté, tozala sauvé. Yango ya la mokili oyo. Ayaki pour la âme perdue, ayaki pour la batamasumu, ayaki pour la bato bazala makambo mabe, ayaki pour la sorcier, ayaki pour la bato oh bazali kotambo na vie des ogres, ayaki pour la bato oh bazali na kala ténèbres, ayaki pour la bato oyo babunga nzela, pote bazonga na nzela na Nzambe. Biti oyo Yesu Masiya ayaki na mokili oyo. Biti oyo Yesu Masiya sopo makila na ye na ngomba Golgotha a racheta biso, a pesa biso valeur. Biso batu tozaki batu oyo tozanga tina. A racheta biso, a tomboli biso, a tie biso na trône. Nzambe aza malamu. Ne se conformez pas na siècle présent. Biso nga mokili oyo koleka. Bisenga mokili oyo kotikala. Bisenga mokili oyo ezali komema na kufa ndeko na ngai. Bisenga na mokili oyo ekosala ete yo na Nzambe tokutana te. Bisenga na mokili oyo ekosala ete ngana yo tokota na vie éternalité. Bisenga na mokili oyo ekosala ete ngana yo tokota na éternité te na royaume des cieux. Bisenga na mokili. Ne vous conformez pas au siècle présent. La prudence. Tous à la prudence. Et c'est que nous avons vivre. Tous à la prudence de Konangai. Nous avons discerner volonté dans Nzambe. Et c'est que nous avons de Konangai. Tout à la vie et soumission dans la mokili oyo.
totambola na vie ya pireté bapense na biso esengeli ezala pire liboso na nzambe to raisonne ndenge moto oyo azali saint to raisonne na ndenge oyo nzambe alingi to raisonne totambola na vie ya sainteté to raisonne na vie totambola na vie ya crainte ya nzambe ndeko na ngai esengeli ngai na mpe lisusu toyeba konourrir bapense na biso na oyo ezali parole de Dieu esengeli tonourrir bapense na biso ndeko na ngai toyeba kodiscerne ndeko na ngai Yesu Masiya alingi biso ndeko na ngai Yesu Masiya alingi biso totika bisengo na se ya moi oyo ndeko na ngai bisengo na mokili oyo intimide vi na biso te bisengo na mokili oyo intimide vi na biso te ndeko na ngai bisengo na mokili oyo emema vi na biso na perdiction te bisengo na mokili oyo empêche biso tokota royaume de Dieu te ndeko na ngai Yesu Masiya alingi biso mingi Yesu Masiya alingi biso tobongola mitema to se conformer na siècle ya mokili oyo te siècle mokili oyo etonda bapression etonda makambo ebele la convoitise tolongwa na bilula tolongwa toyoki ndeko asali likambo songolo ndeko nanga avant yolanda yango tala yango litomba nango ezali nini likambo oyo asali est-ce que soki nga nalandi yango ekoedifie bomoi nanga soki tomoni ekoedifie eza mpona lokumu na nzambe malamu soki tomoni ke eza mpona lokumu na nzambe te ndeko nanga tolanda te esengeli totambola na verité ndeko na ngai ata bakofinga biso ata bayini biso ndeko na ngai esengeli biso tokontinue koloba verité esengeli toteya verité liloba na nzambe ezali verité ndeko na ngai atako kosala pasi kasi biso toteyi verité ndeko na ngai Yesu Masiya alingi biso totambola na verité totambola na lumière ndeko na ngai totambola na vie ya sainteté na se na moi oyo toluka bisengo na mokili te toluka premièrement le royaume des cieux esengeli na biso torespecte marche na biso na se na moi lolenge nini tozali kotambola ndeko na ngai lolenge nini tozali komene vie chrétienne na biso tokangama na bisengo ya mokili te eza na litumba te eza na litomba te ndeko na ngai na butu na lelo na nzela na passage oyo apôtre Paul atindaki lettre na bandimi ya Rome akonseyaki avertisaki arekomandaki base conformément na siècle présent te yango tolobi ete siècle présent na ntango na lelo ezali ngai na yo ezali monde oyo ndeko na ngai esengeli to se séparer na monde oyo ndeko na ngai esengeli to se séparer na masumu toko se séparer mpe na bato oyo bazali méchant toko se séparer mpe na bato oyo bazali kotambola na vie ya mabe toko se séparer mpe na bato oyo bazali kotambola na vie ya haine ya koyina baninga toko se séparer mpe na vie ya bato oyo bazali kotambusa bomoi na bango na bomoi ya molili soki to se séparer na bango kasi tolinga bango tobondela mpo na bandeko wana toinvite bango mpo babongola motema baya na ka na biso ndeko na ngai nzambe alingi biso alingi tobongola motema alingi tolanda bisengo mokili oyo te mizika mokili oyo ekomema biso na litomba moko te mizika mokili tolukani toyoka miziki oyo ezali koedifie oyo ekonourri bapense na biso ame na biso miziki na nzambe eza na bayembi mingi bazali kosunga biso na nzela loyembo oyo ezali kokumisa nzambe ndeko na nga toyoka miziki na nzambe ntango tozali kokende na bafeti tobina oyo ezali miziki na nzambe ya solo fete ezali malamu parce que Jésus-Christ bakende na fete ya Kana Jésus-Christ bakende na fete ya Kana ndeko na nga akendeki na mariage ezali malamu ndeko na ngai fete kokende na fete eza mabe te ndeko soki ainvite biso tokokende kasi kita biso toyeba koyeba miziki nini esengeli ngai mondimi na bina miziki nini esengeli ngai mondimi na yoka ndeko na ngai tosala keba tosala angele ndeko na ngai tozala prudent na se na mokili oyo torespecte ndeko na ngai bamarche chrétienne na biso ndeko na ngai mpo so tofungoli na Galati 16 ezali koloba ete marchez selon l'esprit marchez selon l'esprit afin que vous n'accomplissez pas les désirs de la chair ndeko na ngai esengeli totambola selon molimo mosantu aguide biso molimo mosantu esengeli atambwisa bavi na biso molimo mosantu esengeli atambwisa biso
Et c'est que nous devons se soumettre. C'est la volonté du Saint-Esprit. Nous se soumettre. Na se na mokili oyo. Totam se bombo na biso na se na mokili oyo na musunité ndeko na ngai. Et c'est que nous sommes molimo mosata conduire biso. Tous allons abandonner na maboko na Nzambe. Et c'est que na biso se soumettre et nous abandonner selon la conduite du Saint-Esprit ndeko na ngai. Plan ya Nzambe ezali ete a organiser vie na biso. Plan ya Nzambe ezali ete a organiser ba projet na biso malamu. Plan ya Nzambe ezali ete totambola na vie moko ya bonheur et nos vies à malheur. Plan ya Nzambe ezali ete to prospérer à tous égards. Yango nde ezali souhait ya Nzambe. Soki tokosala la volonté na Nzambe ndeko na ngai. Soki toko guider bomoi na biso na se na moi oyo ndenge Nzambe alingi biso totambola selon volonté na ye. Soki tokosala la volonté na Nzambe. Soki tokotambusa bomoi na biso selon ye ndenge alingeli biso ndeko na nga tokomona kembo na Yahweh. Tosala la volonté na Nzambe ezala bilei na biso du jour au jour. Tosala la volonté na Nzambe ezala marche chrétienne na biso du jour au jour. Yango 1 Jean 21 17 ezali koloba ete. Et le monde passe avec sa convoitise. Mais celui qui fait la volonté de Dieu demeure éternellement. Bisengo oyo ekoleka. Bisengo oyo mokili oyo ekoleka na bisengo na yango ndeko na ngai. Ba convoitise nyonso tuto ekoleka ndeko na ngai. Mais mutu oyo akosala la volonté na Nzambe. Mais mutu oyo akolinga Nzambe. Mais mutu oyo akotambola selon principe ya Nzambe. Mutu oyo akodiscerner à se conformer à siècle présenté, à se conformer à siècle présent oyote. Mutu oyo akozala soumis, akozala renouvelé par l'intelligence oyo Nzambe. Mutu oyo akoyeba discerner quelle est la volonté de Dieu. Ne moto wana akodemeurer éternellement de konangai. Oyo Nzambe a décidé na bombo ina biso ekoko kisama na bato oyo bandimi kosala volonté na ye ndeko na ngai. Nzambe alingi biso alingi tosala toujours volonté na ye to apprendre kobanga Nzambe na to apprendre konorer Nzambe ndeko na ngai to zala na amour biso na biso to zala na unité na kati na église to linga baninga to linga ndeko lokola yo moko ozali komininga. Ezali recommandation biblique l'amour. Yesu Masi azalaki bolingo. Yesu Masi atonda na compassion. Pona nini yoko ina ndeko na yo? Okolinga ndeko bozali na esika moko pona nini? To bongo la mitema ndeko na ngai. Tolo maloba oyo ko toucher ba ndeko te. Tolo maloba ya malamu na minoko na biso. Oyo ko sepelisa Nzambe. To bana ko se pardonner ndeko na ngai. Ceux qui t'ont dit likambo et déranger muninga, donc dans la esprit il y a humilité, to eba ko senga pardon, to limisana ndeko na ngai. Et c'est rien to limisana, to apprendre notion ya pardon na bombo ina biso. Humilité. Yesu Masi a d'accord recommandé biso humilité ndeko na ngai. Et c'est rien to s'humilier devant Jésus-Christ, to s'humilier devant bandeko. Yesu Masi a lingi biso mingi. Alingi biso mingi bolingo na ye yango ezali kotinda ete atebisa biso po tokwea na mabete bolingo na ye yango ezali kotinda ete biso tosala attention na se na moi oyo po totia bavi na biso en ordre po tolanda bisengo na mokili oyo te de la prudence yango ezali kokebisa biso teme na biso totie la prudence tokeba na se na mokili oyo totambola na voie oyo Nzambe alingi biso totambola na voie oyo Nzambe alingi oyo atrace mpo na biso totambola na voie oyo ya vérité totambola na voie oyo ezali ya sainteté ndeko na ngai totambola na voie de vérité totambola na vérité totambola na kobanga Nzambe totambola na kobanga Nzambe bisengo na mokili eza na litomba moko te bisengo na mokili eza na litomba te yango na 1 Jean 2:15 ezali koloba na biso ete n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour de Père n'est pas à lui. Ndeko na ngai soki tolingi bisengo na mokili oyo soki tomipesi na bamiance
soki tomipesi na débauche, soki tomipesi na musique ya mokili oyo, soki tomipesi na sorcellerie, soki tomipesi na magie, soki tomipesi na bisengo mokili oyo, amour du Père eza na biso te. Bolingo na Nzambe eza kati na biso te. Nzambe aza na bolingo na biso te. Parce que tozotambola en conformité na ndenge ya lingérité. Parce que tozotambola c'est la volonté ndenge ya lingérité. Souci na Nzambe ezali ete totambola en conformité na ye. Totia ye na première position, tolinga ye, totia Nzambe na ba projet na biso, totia Nzambe na ba vie na biso, totia ba vie na biso en ordre. To bongo la mitema, to invité bandeko. Oh bazana nous na libanda. Oh nanu ba yebi Nzambe te, to invité bango na kana biso ba chrétien. Bango pe ba bongo la mitema. Po souci na Nzambe ezali ete. To bongo la mitema. Bible lobi ete li tomba moko ezali soki mondimi moko a gagné âme moko. Aye kati na Yesu fete eza na lola. Esenge ngala to benga baninga. Oh bazana na libanda. Oh nanu bandimeli Yesu Masia te. Et yango ezali souci na Nzambe to invité bango baya na kana biso ka lumière ka o ezali ya vérité ka soki baya na kana biso ba bénédiction za kozela biso ba promesse za kozela biso ya kitoko yango ngana ndeko na ngai esengeli ngana yo to s'impliquer na kati na vie chrétienne oyo to invité baninga to komi na suka o ezali ya exhortation na biso Nzambe lingi biso to tambola na prudence na moi oyo vie na biso ezali ya transformer. Et Seigneur, tout tambola, la vie à moto et bako discerner quelle est la volonté de Dieu. Bisengona mokili oyo comme ma biso na kufa. La porte large et la porte étroite ndekonangai. To tangaki yango. Bisengona mokili oyo. Bisengona mokili oyo ezali comme ma biso na porte large. La porte large et tonda bisengo. Et tonda facilité. Et tonda makamonyo sota mokili oyo. Ezali ya kitoko kasi. Suka na ngonde konangai. Okozwa bénédiction pe na porte large. Okozwa na mibala batu ndenge ba olingi. Okozwa basi batu ndenge olingi. Okomela masanga ndenge olingi. Muta ko contrôler vie na yo azalite. Kasi na suka na ngonde konangai. Libungi. Perdiction bungi. Okuta na Jésus-Christ na moko na suka te. Jour enlèvement. Yesu Masia akowanga na yo. Kasi porte oya mukende konangai. Soki to landi yango. Ya solo tona tribulation tona bapasi. Soki to persévérer. Soki to persévérer na kata porte oya muke. Soki to yiki mpiko. Peu importe quelle difficulté, peu importe quelle vague, maladie, problème, oya koye la biso. Soki to persévérer, to komona gloire na suka nango. Yango ndeko na ngai, Nzambe alingi nga na yo mingi. To changer mode de vie. To longana ka molili to na ka lumière to se conformer na bisonga mokilité bisonga mokili ekoleka bambiance ekoleka musique mokili o ekoleka bilula lula to tika yango o to yoki likambo esalami o to yoki kingandi alateke lamba 2000 euros yopo lingi okele ko pouver o lata bilamba 2000 euros la convoitise ne konangai to se contenter de ce qu'on a dans le présent o etika li Yesu Masia azo ba soin ya vie na biso azo ba soin ya bomo na biso azo soin ya bana na biso azo soin ya bomo ya ba vie na biso Nzambe alingi biso malamu to komi na suka yango to kangamishi na biso to ke ko bondela ko pesa Nzambe merci na liloba oyo alobe biso na butu na lelo to pesa ye merci pour la liloba oyo et tout mitema na biso et etalisi biso la prudence to keba ya solo soki na moi na lelo eza na bande komingo nanu bazali ko tambola na vie oyo ezali ya molili oyo nanu ba discerner quelle est la volonté na Nzambe te to ko bonde la Nzambe te a toucher mitema na bango et a toucher bango balonga na vie oyo ezali ya ambiance balonga na vie oyo ezali ya mabe ete baya na ka Nzambe to bonde pour la bandeko to bonde na kombo na Yesu haleluya yawe na bikamo to tiki Nzambe na bikamo ete vie na biso na maboko na yo merci pour la liloba oh Yesu Masia lobe di biso merci Yesu Masia pour to zali ko avertir biso na nzela na lettre o apôtre Paul atindaki na ba chrétien ya Rome lo lenge moko po zali ko avertir biso na mokolo na lelo esengeli na biso to tambola na prudence na sena moi oyo esengeli na biso to kima oyo zali mabe to landa bisengo ya mokilité bisengo na mokile ko tikala bisengo na mokile ko leka
kasi liloba na yo ekoleka te yango topesi yo merci po tososoli nzambe esengeli ete tose conforme na siècle présent te Yahweh totiki bandeko na biso oyo mpe nanu bacomprendre te Yahweh Molimo Mosanto akele ko toucher bango po te ba comprendre Molimo Mosanto a aider bango a convaincre bango pour te ba comprendre et sengeli te ba abandonner vie o ezali à le passé o ezali à ambiance o ezali à bisenga moki po te ba yana kana yo haleluya to ko bondela ko tika bande ko nyonso tu o bazali na maladie na tango oyo o ba famille bazali na maladie bande ko nyonso tu o pena bandimeli Jésus-Christ comme Seigneur te Zambe a touché bango ba o bazali na ba maladie ba o bazali na ba rendez-vous songolo ba o pe bazali ko zela ba ke ko sala ba test ya ba santé Zambe a touché bango apesa bango ba résultat malamu ba résultat malamu po te bible lobiete Zambe na biso azali capable et pas on nyonso tu ba déclarer ki ete ba cancer et pas ba déclarer ete maladie à diabète et pas ba déclarer ki ete maladie hypertension Jésus Masia azali capable de déclarer guérison azali capable de toucher pe ko longola oh nous c'est la maladie azali capable de peut faire solution na ba problème na biso to bondeli na kombo na Jésus Christ alléluia éternel de tout puissant to bondeli on Nzambe pour ma commune le biete tu es le seul Dieu qui guérit tu es le seul Dieu qui guérit Seigneur Yahweh yo azali guérisseur ozali guérisseur ya ba guérisseur to tiki ndeko nyonso o azali ko bela na maboko peu n'importe maladie na Nzambe to tiki na maboko na Nzambe Yesu Masia yo lo biete dike la biso e jana ba docteur te ka se dike la biso e jale pa na yo to te confiance pa na yo Yesu Masia kene ko guérir maladie ndeko na ngai kene ko guérir maladie a fa na ngai Yahweh pesa solution na problème ndeko na ngai pesa solution Nzambe na bomoi to ebiete atako makambo erumeli atako problème erumeli Nzambe kasi yo lo biete to garder kondima to te toujours confiance pa na yo car le panier circule encore Yahweh na bikamo to ebiete tango yo koleka na nzela ndeko na nga ko seka ndeko na nga ko kumisa yo ndeko na nga ko témoigner yango ndeko na ngai azali ko senga na moment oyo ete to sengi guérison to sengi ndeko na ngai ete azali ko lela ete na tango oyo azali ko lela Nzambe Bible lobi ete qui est le réparateur de cœur brisé kene ko réparer mitema bandeko oyo ezoki Yahweh na bikamo kene ko pesa kimia na motema ndeko azali ko lela kene ko pesa kimia na motema ndeko oyo azwi bad news na moment oyo azali ko lela sanga mabe na famille ndeko na nga kene Yesu Masia kene ko consoler na kombo na Yesu haleluya ya solo ndeko na nga to ke ko tika ba famille na biso na maboko na Nzambe ko tika bana na biso na maboko na Nzambe ete Yesu Masia a protéger bana na biso Yesu Masia a épargner bango technologie comme avancée ya solo to bana na biso bazana ba téléphone que to ko bonde ete Nzambe a toucher mitema bana to mazali ko kota na ba téléphone ete molimo mosanto convaincre bango batala o ezali ma commune Nzambe ete molimo mosanto convaincre bana na biso batala toujours o ezali ba film chrétien il ko bonde la ko tika bana na biso na maboko na Nzambe pe ko tika bana na biso bandeko na biso so famille na biso na maboko na Nzambe to bonde na kombo na Yesu éternel de tout puissant to tiki bana na biso na maboko na yo Yahweh kokola bana na biso ba santé bana na biso Nzambe kangola bana na biso Nzambe na mi pepe nyonso to ezali mabe bana na biso bakola na sina moi oyo lolengo Jésus Christ banaki kokola Bible lobi to banaki kokola na sagesse pesa bana na biso sagesse bakola na statue bana na biso bazala na posa ya koyoka toujours ezali maloba na yo bana na biso bakangama na Nzambe longola maladie longola semence nyonso mabe ezali maladie ezali Nzambe oyo yote kati na bana na biso Nzambe baza bana oyo bakozala protéger par ton sang précieux ete ba famille na biso pe Nzambe bazala protéger na kombo na Yesu haleluya ya solo ndeko na nga donc kotelemela esprit no samoni satana ko yako cheba posa mabe kati na mitema na biso ko yako sala ete ya solo tozonga lisusu na baposa oyo ezali ambisionga mokili oyo esprit no samabe ko yesu ko convaincre biso tozonga ete na kati ya bisionga mokili oyo so to bongoli mitema kasi ezali na bisionga oyo ezali na ba esprit mususu ko lisusu ko yako chaite baposa mabe na nzela na biso pote biso tozonga lisusu na oyo ezali bisionga mokili oyo to ke kote
etelema esprit wana ya mabe na kombo na Yesu Kristo au nom de Jésus-Christ Nazareth tokoki s'opposer na esprit no soto mabe o kokisi koya kozongisa biso na ba ambiance na ba ivrognerie na ba débauche na bisongo oya mokili oyo tobebisi esprit no so mabe ezala mosika na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ Nazareth. Alors tokoki suko inviter présence en Nzambe et régner du jour au jour na bomo inabiso présence en Nzambe et tambusa bomo inabiso présence en Nzambe et chamalo kito epeta toujours pour ça ya koyoka liloba na Nzambe pe ya komemela libande konyo surtout oh non ba ibi Nzambe te to inviter bango na kati na Yesu Masia to bonde alléluia éternel de tout puissant to bonde lion Nzambe na bikamo tiketo o renye butu moy na bomo inabiso ya présence na renye Nzambe pesa biso be biso makasi ya okeye ko pe komema liloba na yo Nzambe na bande konyo surtout oh nanu ba comprendre liloba na yo te ya na bikamo ete ba ya na kana yo na kombo na Yesu Masia alléluia to bonde na kombo na Yesu éternel de tout puissant to pesi yo merci Nzambe na bikamo au travers émission o to bengi yango parole d'encouragement au permettre ki to na bande ko na biso en ligne to bana ko partager na tina o ezali na tina o ezali ete o talisi biso ndeko na ngai esengeli na biso to za la prudence na temi kitoko o préparaki na tina la prudence to za la prudence na ndenge to zali ko tambola na sena moyi oyo ete bato na mokili ba ya na ko distrait biso na bisonga mokilité bisonga mokile koleka ndeko na bisonga mokile koleka Nzambe kasi biso totalela yo to se conformer to tambola selon volonté na yo to tambola selon ndenge lingi biso to tambola to sala oyo ko sepelisa yo e ko sala agréable et parfait na miso na yo to sala soumis sous ta parole, totalement selon ma principe na yo, tous à la renouveler par l'intelligence de l'esprit de Konangai, tous à la renouveler Nzambe na bikamo. Merci Nzambe pour ta distribution, tous se conformer na bisonga mokili ote, peut te comprendre, te apprendre, te péché merci, te que ko s'opposer na esprit nyonso, et ko ya ko yiba parole, et à la mosika na kombo na Yesu Masia, ya tous à la protéger par ton esprit saint, tous à la sanctifier na bakila na kombo na Yesu Masia, leto bonde libongo. Amen. Ya solo ndeko nanga tokomi na suka na bondele na bolingo na Nzambe soki nano za na sika kosambela te ndeko to inviter yo biso tokendaka na église la puissance divine to bondelaka kuna ndeko nanga soko za na sika kosambela te ndeko na inviter yaka na église na biso kuna pe kokuta basana Nzambe o bazeli kotia liloba na Nzambe en vérité ndeko na ngai okokuta la pena bandeko nyo misusu baninga na kati na Yesu tokoyamba yo pe tofungoli selile na biso na balbike pe na navan ndeko na ngai to invite yo yaka kosangana na biso tosanganaka chaque jeudi na navan tozali kosangana chaque vendredi de 18h à 20h ekozala mpona lokumu na Nzambe tosangana tokumisa Nzambe ya solo Nzambe alingi biso tozala toujours en communion na ye Nzambe alingi biso tosangana tozala en communauté tobondela elongo na baninga ndeko na nga Nzambe alingi biso mingi tokima bisengo na mokili oyo tokima ambiance eza na litomba te ambiance ekomela biso na kufa kasi la vie éternelle ezali mpo na ngai na yo enfer existe ndeko na ngai enfer existe tokima bisengo na mokili de peur que tokota enfer tosala oyo ezali volonté na Nzambe toyebana kodiscerner le bien et le mal Nzambe alingi biso malamu tokuteni mbala nsima napesi bino ngana na kombo na Yesu Amen.